Congo. Edino image, Edino image, Edino image, Edino image, Edino image, Edino image. Ouais. Yeah. Edino image, panza sango ya Congo, sango ya Congo ekenda etambola mokili mobimba, bayeba nini ekoleka na mboka oyo Congo awe. Bon, yepa epasi yosali ngai lelo na motema ya solo, liwa bakosomba te, kasi na yo mama yoka Nzambe bomanga liboso mpe etika ye. Naboyi komona kitoko ya mokili ekufa boye mpe natikala na nsima. Bandeko ba bolingo, bino mo boyebi kaka ndenge makambo yango ezalaka. Donc nde bovivaki la fois passée. Alors mbala oyo sikoyo ezali bongo na maboko ya Di José la Marraine, asimbi masolo association Vivre Ensemble. Donc boya to vivre ensemble. Donc Di José la Marraine abengisi bino tu. Talaka de Souza, mongongo elenge ya kozala grand père Bozi Boza na kozala Juna Janana Modogo. Donc eza pene équipe wana kozala. Donc boya kovivre ndule ya solo kwa nde boyebi kaka. Na opesa bino mpe répertoire na bino ya les ambassadeurs, eh? Bokosepela. Di José la Marraine alobi tout le monde, moto azanga te, eh? Talaka nga des so mongongo elenge so nakoti makambo yango ndenge erataka te. Donc boya, bokosepela, musique ya bien kitoko na Grigny sur 5 rue du Port, eh? Na Grigny, na lac, eh? Donc na lac wana ekaboli Viry Châtillon na Grigny, boya tokutana wana, place tokutanaki la fois passée. Donc oyo sikoyo eza na Di José alobi boya ebele ebele ebele, tosepela ensemble, tobina rumba kitoko, tobina bambirimbiri, tobina nyonso misiki. Donc tout ekozala, tout ekozala. Modoko akozala oyela biso répertoire ya Quartier Latin. Petit na biso Gisha akozala oyela biso répertoire oyo mosusu wana mpe bokolinga, eh? Donc Desuza nga moko, donc mongongo elengi ezali kaka, boya bokosepela, eh? Kadima tala, balingi kokunda ngai mobesu, nazali nanu kopema, nanu nakufi te. Di José tala, balingi kokunda ngai mobesu, nazali nanu kopema, nanu nakufi te. Na tokufi te, totango na tokufi te, faut toya tosepela. Brochette ya danger, taba oyo wana mpena bien saisonné, aconditionné mpona saisonnement, bilenge bakozala. Donc eza danger. Yango napesa nano epai ya chéri na biso alobela apesela. Mbote tu bamama, tozozela bino mpona organisation ya dimanche 21. Boyaka to se retrouver, vraiment tokosepela kitoko. Bokomona ndenge loboko ya la marraine, la marraine Di José la Marraine ya Riche Regis. Tozozela bino bamama, boyaka assaisonnement, liboko kitoko. Bamama, tozozela bino, vraiment tozozela bino. Oyo mpe balingi ba se retrouver parmi biso, tokoyamba bino na ndenge moko ya bien. Ben, merci beaucoup. Bon, tokomozela bino kaka dimanche 21. Alors bastand ezali ebele ebele, bastand eyali. Donc boya ebele, boya ebele. Lisusu abengi bino, Di José la Marraine abengi bino, bamisatu babengi bino, boya tokokutana wana, plein ya danger ezali bongo. Tobosana te le 21 août oyo, donc dimanche oyo alobi le 21, boya tokutana wana partir ya 14 heures, toza déjà wana. Alors ye moko mpe Di José la Marraine mpe loba asi akomi, donc Di José la Marraine apesela. Talaka, talaka Di José, miso mike, monoko moke. Mike mike, ah, mama na ngai ye bongo ye nde mpo na saisonnement, hein? Oh là là, di José Mesa ebele, boya ebele, tobengi bino. Merci, kitoko, tolingi bino mingi. Le 21, le 21 dimanche, donc déjà na partir ya ba 12 heures déjà ambiance ebandi, bastand etandami. Tala bastand, marque kaka foire kati bato vivre siko foire na poto. Merci beaucoup, nalingi bino mingi. Deste Suza Mongongo Elengi, les ambassadeurs, tobosani te. Bientôt après les ambassadeurs, disque d'or. José la Marraine vous attend le 21 à Grigny, 5 rue du Port. Venez nombreux le 21 à Grigny, 5 rue du Port. José la Marraine vous attend. Ouais, ve na nga Edino Image, mingimingi nde tolobela bana Esone quoi, bana Esone, tobengisi bino boya le 21. Di José la Marraine nde kaka frappaka na cadre idéologie échange te. Rachidi Nzuba ayebi exemple ya Mombele Jojo Mille Baguette, balobi Esone ekokweya le 21 uni centre kitika na gare boye. Mare bino mo boyebi loboko kolamba 5 rue du Port, ndenge ezalaka kaka 5 rue du Port na Grigny, Grigny centre. Donc boya pende ebele, mwa mai na kati ya idéologie, mwa mai, mwa mopepe, bamare baotumba biso toliaka mwa bapoisson, poisson braisé nde ezalaka. Mare na ngai aza pembeni, ayebi loboko échange te. Di José la Marraine toujours frappe, di distone LMD 243 fois matériaux durable. Bamasa na nga tu ya Esone, Chakoroi Maisha, nambosani te, Bekas Makintosh, DTF de Pyramide, Rachidi Munzube exemple, bozanga te mpo bapetit chéri bakozala bano mpena bangengaka bato ya 93. Bino mpe boya Paris, bino biso mpe bato ya 91 toyaka Paris, biso mpe tobengisi bino boya le 21 mpo boya odame mpena misi ya mama na biso di José la Marraine. Ouais, donc balobi le 21 kaka tozobeta lisolo kaka ya le 21, le 21 na rue du Port, 5 rue du Port, rue du Port, 5 rue du Port, donc 5 rue du Port à Grigny centre, vite fait à côté de la gare. Boya mwa mai, ndenge kaka tolobaki, bamusicien bakozala wana, mwa ndula ezobeta, bamare baotumba, bapapa baoliaka, tozobina, esalaka mwa bien po toclôture bavacances quoi, po balobi septembre a rentrée ezozonga, mais avant rentrée di José alobi te akotika bana 91 bongo te. Yango wana tobengisi bana Seine et Marne, 77 Val de Marne, bino tout 95, donc boye ebele quoi, ekoyinda, ekoyinda 5 rue du Port, di José la Marraine. L'association Vivre Ensemble, Harris Rungis. On va se retrouver, mes sœurs et frères. On va s'amuser. Donc, on vous attend. Merci beaucoup et à bientôt. Mobile Express ya Patrick Malwavendi, Mobile Express ya Malwavendi, Major Bisadidi. Hi baby, yo aikufi yo babi grave, c'est chaud, eza ya koyinda, umela umela. Soki oye na agence oyo te, veut dire oumela te. Global Express, c'est Patrick Malwavengi, rue Léon numéro 25. Balobi agence ya grave, agence ya monene oyo toza kotinda bakoli na biso na Kinshasa, bakoli na biso na Angola, bakoli na biso na Braza. Mpo kolino ekóma kitoko, il faut leka na rue Léon numéro 25 epai ya Patrick Malwavengi. Balobi Global Express, suka l'agence. Agence oyo soki oye te, veut dire oumela te, mpo na kati ya agence oyo toza na baservice ebele ebele ebele. Okotinda bacarton, okotinda bilamba, et puis tozali na service moko ofuti mbongo, moto aza na Kinshasa kozwa traitement, ofuti mbongo, moto akufi na Kinshasa bakokunda ye kitoko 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 chez Patrick Malwavengi. Balobi service kitoko. Soki olingi owumela, faut ya na rue Léon numéro 25 na Global Express chez. C'est Patrick Maluavengi, suka na agence, ba mama Paris, bana Paris, bana Bela, bafungoleli biso biloko ya kitoko. Vero Mangoi wumela, atindaka biloko ne kaka awa mpo biloko ne ekoma kitoko na bakini, mpo nga vraiment ba carton ekendaka kaka awa. Babi lia ndambu tinda ndambu, Vero Mangoi aliaka ndambu atindaka ndambu, ndambu mosusu ekendeke na Kinshasa. Alors mpo ekende kitoko, boya na agence na biso na Global Express chez Patrick Maluavengi, rue Léon numéro 25. Bala poto boya bowumela, soki boye te vedi bowumela te, ayibebi yo ayikufi yo mama na agence. Agence ya boye bozwa nanu te, yango oyo bamemi bino na kati ya Château Rouge, eya sika kobunga te, rue Léon numéro 25. Wumela wumela. Edino image Banza sango ya Congo Edino image Edino image Edino image Edino image Edino image Edino image. Ouais. Edino image panza sango ya Congo, sango ya Congo ekenda etambola mokili mobimba, bayeba nini ekoleka na mboka oyo Congo. Awe.